Amen. Psaume chapitre 32, verset 8. Bible nanga eza portugais, natangi na kombo na Yesu. Natangi na kombo na Yesu. Vou ensinar-te e mostrar-te o caminho que deves seguir. De olhos postos em ti, serei o teu conselheiro. A palavra do Senhor. Dovadi do Bogomankasi por Marabananza. Oh, maboko na sasa pona Yesu. Amen. Quem va pesinga e para président? Abi tolobela na boko ya lelo. C'est les principes dans le choix du conjoint. Alléluia. Les principes dans le choix du conjoint. Alléluia. Yango teme o ba pesi biso na butu ya lelo. Oyebi Bible na livre ya Proverbe. Esa biso pe ezo sala biso deux questions. Question ya liboso Bible esali biso. Elobi qui peut trouver une femme vertueuse? Proverbe 31, 10 à 18. Qui peut trouver une femme vertueuse? Deuxième question. Oh, la Bible est salibiso. Bible est tout na biso dans le livre de Proverbe. Qui peut trouver un homme fidèle? Qui peut trouver une femme vertueuse? Et qui peut trouver une femme fidèle? Voilà Proverbe 20, verset 6. Le choix du conjoint est un domaine fondamental dans la vie à moto. Le choix du conjoint est un domaine fondamental dans la vie à moto. Donc, les choix, ils sont déterminés. Les choix, ils sont déterminés. Ils allaient vie à moto. Écoutez, bien le Seigneur. Il y a un principe. Il faut appliquer pour la choix à ma langue. Qui peut faire le choix? Qui peut faire le choix? Nanango esengeli asala choix. Muto esengeli asala choix. C'est un homme responsable et mature. Alléluia. Muto esengeli asala choix. Asa muto asa responsable et asa mature. Donc muto asa la capacité ya ko supporter une femme. Alléluia. Aujourd'hui, quand il y a mariage, et ça, moi, je responsable. Mariage, et ça, pour un petit garçon. Alléluia. Et c'est moi qui comprends. Mariage, et ça, pour un petit garçon. Mais mariage, et ça, pour un responsable. L'homme mature. Yende mutabengami pona asala choix. Oyabi na livre ya Genèse. Genèse chapitre 24. Et dans la histoire moko ya kitoko. Oh, ezola kisabiso ba quelque part. Oh, muto sengeli asala. Pona asala choix ya malamu. Alors, lelo toko tambola na livre ya Genèse 24. Et ça tellement molai to kotambola wana. Donc on s'en comme illustration. Voilà, et puis ça dit ça principe. Oh, Seigneur mutu appliqué afin que ça la choix ya malam. Alléluia. Alléluia. Premier principe. Oh, Seigneur mutu asala appliqué
mpona asala choix ya malamu. para fazer uma boa escolha, Esengeli oluka você tem que procurar conseil conselho pe orientation e orientação epai ya Nzambe. a Deus. Haleluya. Amém. Premier principe O primeiro princípio, mpona mutu asala choix ya malamu, para alguém fazer uma boa esengeli oluka temos que procurar conseil conselho pe orientation e orientação ya Nzambe de Deus avant osala choix. antes de fazer a escolha. Ebi première lien na sika na livre ya Genèse, No livro do Gênesis, eloko tozokuta mbala liboso na livre ya Genèse, a primeira coisa que estamos a encontrar, tozokuta ke mutu azwaki ide o homem teve uma ideia ya kolukila Isaac mwasi, de procurar mulher para Isaac. ezalaki papa na ye Abraham. Era o seu pai Abraão. Abraham nde mutu azwaki ide, Abraão que teve a ye ideia. nde azalaki initiative Ele que teve a iniciativa ya kolukila Isaac oyo azalaki mwana na ye mwasi. de procurar uma esposa para o seu filho Isaac. Na histoire oyo Nesta história, Abraham azorepresente Nzambe. Abraão está representando a Deus. Donc, na histoire oyo ya Genèse 24, Nessa história do Gênesis 20, Abraham azorepresente Nzambe. Abraão está representando Oyebi bien aimé dans le Seigneur, sabe bem, Nzambe aza le originateur ya mariage. ele é que fundou o casamento. Nzambe aza le originateur ya famille. Deus é que fundou a família. Soki tokomi na likanisi ya mariage mpe ya kosangisa deux personnes, Se nós tivermos o pensamento de juntar duas pessoas, esengeli na biso tokonsulte Nzambe primeiro devemos consultar mpo ye nde aza le originateur porque ele é que fundou ya o mariage. casamento. Halleluya, halleluya. Donc mutu azwaki initiative Então teve a iniciativa ya kolukila Isaki mwasi, de procurar a esposa para Isaac. eza Nzambe. Donc na makambo oyo etali mariage, Tem a ver com casamento. esengeli to reconnaître première chose Devemos reconhecer a primeira coisa, ke eza eloko oyo ezowuta epai ya Nzambe. que é algo que vem de Deus. Donc soki mutu Se o homem physiquement fisicamente, pe psychologiquement psicologicamente, akomi na likanisi, fica tem akomi na sentiment fica com vontade ya kozwa molongani, de ter uma. mutu mosusu akokanisa ke ide wana to mpe sentiment wana eza humaine. Você pode pensar que aquela ideia, aquele sentimento é humano. Mais biso atake bakretien Mas nós, como cristãos, esengeli ocomprendre ke ntango tozwa likanisi ya kobala quando vamos a ter um pensamento to mpe ya kosala le choix, vamos fazer as toyeba ke sentiment wana Este sentimento, eza Nzambe moto apesaka yango Deus é que dá. mpo ye aza le originateur ya mariage. Deus dá dor do casamento. Halleluya, halleluya. Donc sentiment wana Este sentimento, eza Nzambe moto apesaka yango. Deus é que dá. Donc biso bakretien Nós, os cristãos, toza ya bomesano estamos ya habituados komema baprobleme na biso nyonso a levar todos os nossos problemas epai ya Nzambe. a Deus. Alors na baprobleme nyonso, Todos os problemas. problème oyo eza plus important E é muito importante. mpe ezokoafete vi mobimba E afeta toda a vida. oyo esengeli tomema epai ya Nzambe, E devemos louvar a Deus. eza likambo ya choix, É a coisa da likambo ya mariage. do casamento. Halleluya. Donc esengeli omema yango epai ya Nzambe. Devemos louvar a Deus. Yango esika toti kotanga, É o que eu estou falando. Nzambe alobi ngai nakolakisa yo nzela, Eu vou mostrar o caminho. ngai nakozala conseiller na yo, Você tem um mpe conselheiro. miso na ngai Nzambe Meus olhos ekozala epai na yo. serão para ti. Loba na ngai amen. Amém. Oh, loba na ngai amen. Donc il faut ozwa Nzambe Temos que ter Deus akoma conseiller na yo para tornar teu conselheiro. avant osala le choix. Antes de fazer, Lelo tomesana koloba estamos habituados a falar oh no, que não. likambo ya kopona mwasi A coisa da escolha da mulher, mpe likambo ya kopona mobali, a coisa da escolha do homem. Nzambe akotaka susu makambo wana te. Deus não entra nessas coisas. Banda bokolo Adam alobake mwasi opesaki ngai, Que a mulher que você me deu, iye moto akwesi ngai. ela que não fez tudo. Halleluya. Eske komami wapi? Batheologie baza wapi? Aonde, Senhor? Eske komami wapi na Bible Está escrito na ke Bíblia Nzambe alobi que Deus disse ke banda que Adam apesanga réponse wana, Adam deu aquela resposta. Nzambe apoelaka susu moto mwasi te. Deus não escolhe mais esposa. Donc na sansi moko É no sentido. tokoki koloba ke biso tosalaka le choix, Podemos falar que nós mais na sansi mosusu non, Nzambe moto apesaka biso mwasi mpe mobali. Deus te dá uma lista. Ese mutu maso comprendre ngai, ese mutu maso comprendre ngai. Na sansi mosusu Nós no sentido. tokoki koloba ke biso Podemos dizer que nós bato tosalaka le choix, mais na sansi mosusu non, Nzambe ye nde moto apesaka biso mwasi. nos consegue. Moko moko nazobondela Um dia nabi Nzambe pesanga mwasi, pesanga mwasi. Nazwi invitation tive um convite. naya kopesa seminaire na Palanka. Quando eu seminário no Palanca, Ntango na ye na Palanka quando eu vim no Palanca, nakoti na biro entrei no
na kati ya église wana tozoswana pasteur oyo abengisa nga na teya ntango tozoswana ye nayoki mongongo ya mwana mwasi moko azalaki na modération azomodere ntango nayoki mongongo wana nayoka na ngai ya mari misamo pema na kimia nzambe apambola ye nayoka ya balo mbongo me mongongo onga nayoka mokolo wana na modération ezalaki différent ningongo nyonso onga nayoka ese motu azokomprendre ngai ta nayoki mongongo wana na binani wana azomodere beamadu ora ngai esika nazalaki posa masolo esila mbangu tobima na paster namona nani wana azomodere po mongongo wana ekotaki na motema na nga mpe ebetaki motema na nga mpe motema na nga eninganaki. Haleluya. Ntango tobandi masolo aye koyebisa nga boye ke mokolo wana ntango na moderaki oyo oyaki oteya oyokaki mongongo na nga ngai te moto azalaki na programme ya komodere nautaki mosala na ye na formation na église ntango na ye nazonga na ndako mpona prepare na ye na séminaire paster ayebisi nga boye alobi yo moto akomodere mpo moto akomodere aye te. Haleluya. Moto esekaka modere aye te batie ya modere mpe ngai aye koteya mokolo wana nayoki mongongo sikoyo koloba na ngai eza nini coïncidence ya koloba na ngai eza coïncidence ya soki oasocie nzambe akozwa mwasi ya vi na yo mpe akotia ye na nzela na yo soki oasocie nzambe akozwa mobali ya vi na yo mpe akotia ye na nzela na yo. Ese motu maso comprendre ngai vraiment. Alléluia. Soki asocie nzambe akotravailler mpe akotia molonga na yo na nzela na yo mpe bokokutana tika na poko ilo nzambe atia molonga ye na yo na nzela na yo mpe okuta ye na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Deuxième principe dans le choix du conjoint. Deuxième principe dans le choix du conjoint, kopona na kati ya bakananayen te. Deuxième principe, kopona na kati ya bakananayen te. Abraham a sollicité serviteur na ye. Ayebisi serviteur na ye abitala na iza na posa olukela mwasi na ngai izaki mwasi me nazoyebisa yo kopona mwasi te mpo na mwana na ngai izaki kati na bafili ya bakananayen na mboka oyo esika ngai nazovanda me zonga na mboka baboti na nga kuna nde yo kopona mwasi mpo na mwana ngai izaki. Ese motu bazo kompane ngai serviteur ya Abraham awa azo représenter le Saint-Esprit. Oyabi soki oasocie nzambe na makambo choix mbala moko le Saint-Esprit akobanda koagir mpo na yo. Haleluya. Soki oasocie nzambe na makambo choix mbala moko le Saint-Esprit akobanda koagir mpo na yo. Nzambe tango azosala propos oyo azotiana limite ezalaki nini? Abi limite eza pona na kati ya bana bakanda ye te. Tango oasocie nzambe Saint-Esprit akoagir mpe akoluka mwasi mpo na yo. Haleluya. Mpe akoluka mobali mpo na yo. Me soki olongwe na limite ya nzambe Saint-Esprit akotika yo okokende yo moko okobunyana befort na yo moko yango ozomona lelo batebele baosimba batushe yango ozomona lelo batebele bazolela bazokosa bango bazokwera ba armadilles po bazokende bango moko mais sans le Saint-Esprit. Est-ce que mutu bazo comprendre ngai? Haleluya. Bazokende bango moko sans le Saint-Esprit
Abraham ayebisi Isaac. Donc nzambe atie limite. Saint-Esprit azala pona koagir. Mais limite ezali. Limite eza nini? Kopona na kati ya bakananeye te. Spirituellement toyi koloba nini? Donc nzambe na propos oyo azoyebisa biso tango okosala choix. Sala choix na kati ya famille oyo eza ya bakristo. Ese mutu mazo kopane ngai. Tango okosala choix. Sala choix na kati ya famille ya bato oyo bazo servir nzambe. Donc sala choix entre les chrétiens. C'est quelqu'un qui t'a entendu? Et c'est mutuellement à comprendre. Donc ça la choix entre les chrétiens. Apôtre Paul dans le livre de Corinthiens chapitre 6 azolo baboye eza malamu te un croyant asangana na un incrédule. Alléluia. Abi eza malamu te mupakanu asangana mo Kristo. Abandi ko expliquer abi est-ce que relation des ali entre temple et nzambe na temple ba idole biso toza temple ya nzambe o molimo santo azovanda kati na biso ba o baza libanda baza temple ba idole bazosala bamete mosusu ese motu azo comprendre ngai relation des ali entre lumière pe na ténèbre. Alléluia. Ce qui est la choix, c'est la famille chrétienne. Nandako yebisa président Mikolo Lekaki. Moi na l'église à Kendaka Chine. À quelle Chine? À Zongi. À Benga na partie à Chine. À Bipai na Zoya. Voyage le Kimalam. Dimi pe ezali. Wana seki mwanda na téléphone. Nzoka tango ye. Azwa mwa makangu na yemo kongana yebite. Yazo na famille chrétienne. Azina kati bana bakanane ye. La nanga malamu na pokwa lelo. Nali ola nanga malamu. Matea oyo ko changer vie na yo. Telo be témoigner nzambe o to sote lelo. Alléluia. Azu les frères. A komi kolali sa na ndako na ye. Ayena biloko uteki nango Chine. Faut pas que ne koteka ngo na billet. Bake koteka na billet. Tant bake koteka na billet. Bazongi na mbongo. Abenga pai na ye. Na tindi contribution ya fête ya bana Kodim. Samedi to za na fête ya bana Kodim. Ba deso ezali ya masango ezawa. Et puis dimi ezali awa. Na sekisusu mwandambo. Samedi ayete. Dimanche ayete. Lundi na monya na Facebook. Nabi meyo oyaki te pona nini? Abi opai ba miyibi ba kotela kibiso. Ba miyibi ba koti ndenge nini? Nabi na yakwa na ndako. Na poko na keko na ndako. Asenga opai na zwaki mutu moko. Tala ka ande bato bandako lo bananga ke mwana mwasi sa mobali mabe. Siko mwana mobali yango tokendaki na biyeto zongaki. Nzoka butu butu abibisaka biloko ndambo ndambo. Bazana depo na lupango esika bomba biloko ya Chine. Nzoka payango zaka pako za la paye muyibi. Abibisaka biloko na butu ndambo ndambo. Akota na chambre na mal po bomba sumbongo na banki te. Ayibi ye mbongo nyonso. Mbongo nyonso. Na dimi. Ayibi yango. Ekei. Est-ce que vous avez compris? Alléluia. De la benga na tongo pa ibabia na billet to solanda na billet. Pa ibenga commandant police. Alléluia. Est-ce que vous avez compris? Est-ce que vous avez compris? On dit que la choix est malam. Mais c'est là qu'on a quatre familles chrétiennes. Écoutez bien le Seigneur. Dans son église. Au pas na zui fiancé. La fiancé mwaza ndenge nini? Est-ce que ça mwana nzambe? O te pa na mwana kaneti mukolo to zo solola. Atuninga motuna. Abibino we bakate. Ba pesa ndo bakosa kabino. Biso batu mwindu. Nzambe na biso za mfumu kimbangu.
Yende nzambe na biso. Ele é nosso Deus. Tango na yoki ndenge wana. Quando ouvi Na bia nini? disse que Na bikobanda lelo. a partir de hoje, Libala ne kofi. aquele Hallelujah. Hallelujah. Kimbango nzambe na ngate. Kimbango akufa. Kimbango asekwate. Nzambe na sambelaka. Akufaki. Le premier jour, deuxième jour, troisième jour. A fait quoi? Na 2013. Bayebisi biso ke ba Belge bakende na Congo po bakende kolibere Kimbangu po ntango akufaki azalaki nano prisonnier ba Belge. Siko koma yo okosambela nzambe oyo akufa kutu aza prisonnier akokangola yo ndenge nini soki ye moko aza prisonnier? Ye moko akufa prisonnier kangama sikoyo akokangola yo ndenge nini? Nzambe oyo nga nasambelaka abi vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Hallelujah. Ese mutu baso comprendre. Na bikobanda lelo esili tomesana koloba ote nakobongolisa ye motema nakobongolisa ye motema pai nakobongolisa ye motema. Pasteur moko afai na biro mwana ye eglise ye abi pai nazwi fiancé mi ayebi nano nzambe te nakobongolisa ye motema nakobongolisa ye motema. Pasteur alobi na ye ça va mata likolo ya mesa amati likolo ya mesa. Pasteur nazalaki na se. Pasteur apesi ye loboko abi benda ngai ntango azosala po abenda pasteur ye likolo ya mesa ye moko akiti na mabele. Haleluya. Pasteur ayebisi ye abi yango ekosalama na esika yo benda ye ye nde moto akobenda yo. Ese mutu maso comprendre nga na esika yo benda ye ye nde moto akobenda yo. Moko abali frère moko na bifewa aza malamu te o te pae mokolo moko toke kotala ye mwana ngai ya malamu azalaki makasi na prière mais kokota nazokota na lupango nayaki mutu moko azoyemba makasi. Michele eliaka mbongo nanga ndenge olingi ye a Michele omonde boseki Hallelujah. Po yobali ye ayokaka banzembo wana ye aza na badiske wana chaque jour azoyoka ngo yo mpe ozoyoka ngo suka osala nini okomi koyemba. Ese mutu maso kompane ngai ese mutu maso kompane ngai. Hallelujah. Ngai William nani nalakisa yo ndenge nde okosala choix susi ya nzambe sala choix mais na kati ya famille chrétienne. Ese mutu maso kompane ngai mutu maso pambola na butu lelo akomi koyemba nzembo nana yemba nzembo ngo nani na yebi omoni bayebi. Chitunga. Oh, Chitunga. Hallelujah. Hallelujah. Nakuti azoyemba. Azobina. Tango tokoti. Oh pai. Oh pai. Oh pai. Hallelujah. Donc le Saint-Esprit azo travailler selon orientation ya nzambe pe ya maloba na ye po azula yo conjoint ya malamu. Mais soki yo bimi le Saint-Esprit pratique. Soki yo bimi na limite le Saint-Esprit pratique. Même na kati ya famille chrétienne pona opona faut pona pe malamu faut tala pe malamu. Pour musupe aza na kati église ni aza hypocrite abongola malamu te yaya akobisa yo totia ezaka mokolo moko akobisa yo tomeka ezaka mokolo moko. Même na famille chrétienne
Pona opona. Para você escolher. Soki azara no bébé spirituel. Se é bebê espiritual, Tika. deixa. Alléluia. Même dans la famille chrétienne, Mesmo dentro da família cristã, faut être la malam. devemos olhar Pour bem. que nous soyons pockets. São hipócritas. Hein? Ben pockets. São hipócritas. Papa wana malamu te. Não se converteram bem. Akomi bomba. Vai se esconder. Tapo yoko baba si. Ala bimisi yo manzaka. Vai te mostrar as unhas. Ese mutu mazo comprendre ngai. Quem sabe entender? Ese mutu mazo comprendre ngai. Quem sabe entender? Na ya mi musicien sika na église. Acolher um novo Na yi tosala ka répétition awa na église. Lendi mwana na église amwasa bengi ngai. O pai abengi nga. Leo toko répéter na ndako na ye. Dimanche na récupérer ye. Na di petit keba. Petit keba. Yo tokani malam. Répétition na église. Yo baluki na sima. Obisa mwana aya ko répéter na ndako na yo. O te pona ko bongisa mungongo na ye. Wa mungongo ni ngo bongisa. Wa mungongo ni wana. Wa mungongo ni. O te pa ye faut travail, mais na ngo mabete na bikeba. Et c'est mutu maso comprendre ngai. Même na famille chrétienne, pona malam. Des pokites va se belé. Ba aventurier. Et c'est vous comprendre ngai. Akoyebisa auto tien ezala ngo mabete. Tombe kava mariage. Akoyebisa ka mbala moko. Kaka mbala moko wana. Akoyebisa ka mbala moko. Aïe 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 aïe. Et c'est mutu maso comprendre ngai. Nzaba pambola yo pona teme oyo. Amen. Hallelujah. Est-ce que nateya? Oh, est-ce que nateya? Betela nzambe wana na maboko makasi. Betela ya maboko makasi, makasi, makasi. Alléluia. Même dans la famille chrétienne, Keba. Alléluia. Keba. Merci Aya. Ben filtre va s'appeler. Yo mon assez. Yo mon frère. Keba. Alléluia. Quatrième, troisième principe. Les liens de la grâce. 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 Donc, observez des serviteurs d'Abraham. À quel koluka mwasi pona mwana ya mokonzi na ye. Ake na kati ya cité. Na kati ya cité ya Nahor. Obi na kati ya cité wana. Ezaki na bana basi ebele. Ezaki na ba vierge ebele. Oyo pe babala nano te. Siko ye aza mopaya. Akosala ndenge nini? Pona apona mwasi pona Isaac. Landanga malamu. Bana basi ebele ba vierge ebele. Siko pona kopona mwasi pona Isaac. Akosala ndenge nini? Écoutez bien le Seigneur. A combien na kati ya mboka? Oui. Mais tant na combien na kati ya mboka? Na kati ya mboka baseri wana. Ezaki na ba puits posush. Ezaki na ba puits. Ezaki libanda ya mboka. Pe bana waza na bakati ya wenze. Esika bana basi baza kokende pona kotoka mai pe komema na ndako. Alléluia. Alléluia. Akomi na kati ya cité. Tanga akomi na kati ya cité. Aketi na puits. Tanga akomi na puits. Afuka misi ba chameau. Tanga afuka misi ba chameau. Abandi ko bondela.
Alléluia. Alléluia. Abandi ko bondela. Puis ils ont représenté nini. Oyebi na kati ya Bible. Puis ils représentent la grâce. Alléluia. Na kati ya Bible, la pluie, ils ont représenté la grâce. Pour la kati ya pluie, ils ont esika bazo bimisa mai. Ils ont l'eau de vie. Alléluia. Ils ont l'eau de vie. Ils ont l'eau de vie. Oh, l'eau de vie, c'est l'esprit de vie. Alléluia. Écoutez bien le Seigneur. Spirituellement parlant, pour la comprendre, moi aussi, il faut qu'il y ait un quatre appuis. Alléluia. Il faut qu'il y ait un quatre appuis. Oh, puis, et ça, c'est que, oh, pendant Nzambe, bazo sangana la présence en Nzambe. Pour la comprendre, maï, les bossons en Nzambe. Alléluia. Puis, et ça, c'est que, oh, pendant Nzambe, bazo sangana. Pour la comprendre, maï, les bossons en Nzambe. Oh, oui, c'est l'église. Alléluia. L'appui, c'est l'église. Kopona moi c'est libanda l'église té. Kopona moi c'est dans stade de la Kabuscope. Oketa la match à Kabuscope. Ozota la taloponi moi si. Wana robala moi c'est to robala supporter à Kabuscope. Mukolo musu okoyana ndaku nanza na polia. Okokuta keta la match à Kabu na Kalulu. Et c'est mutima so comprendre nga. Baponaka moi si na barte. Baponaka mbai na barte. Mais baponaka moi si na kati église. Alléluia. Na kati église. Na kati église. Quand la kati église. Tango ozo benda mai. Ozo benda mai. Ozo boaka boka misu. Ozo ko observer. Alléluia. Car n'était na poko lelo. Banda ko observer. Ta musu kota na kati. Est-ce que tu vas comprendre gars? Ozo ko observer. Ozo benda mai. Ozo ko observer. Na kati ya pi. Peut-être okbanda ko observer. Nzambe ako révéler yo. O aza le conjoint na yo. Alléluia. Tokembango. Quatrième principe. Les caractères. Pour qu'on soukisse. Quatrième principe. Les caractères. Alléluia. Les caractères. Serviteur. Il y a Abraham à Bondeli. Mais tant à Bondeli, ayebisi Nzambe boye. Nzambe nazo bondela. Mwana mwasi oyo akoya. Pena akoyebisa ye. Ke pesa nga mai na mela. Apesi nga mai pona mela. Pe amelisi ba nyama nanga. C'est que ye wana mwasi oyo poni pona mwana ya mokonzi nga Abraham. Loba na ngai amen. Loba na ngai amen. Abondeli Bible le Seigneur. Il était à Sololaki. Na bana basi nyonso te. Po bana basi bazalaki ebele. Akosora na combien? A Sololaki na bana basi nyonso te. Akingana ko bana ko observer. O ngana ko mona simana ko loba na ye. Alléluia. Alléluia. Tango abani ko observer. Akomi komona aspect physique. Notamment au comment aspect physique. Au comment la beauté. Alléluia. Alléluia. Au comment la beauté. Quand on a analysé, Ebisibiso, Rebecca, aïe. Nzambe, ok, li bon de l'inaïe. Puis n'ambalama nzambe répondre. Puis Rebecca, aïe. Puis Belobi, Rebecca. Azaki kitoko. Azaki belle. Moi c'est kitoko. Mais elle était. Tant azota la beauté ya Rebecca. Na kati ya beauté ya Rebecca. Ayeko découvrir makamususu. Et c'est maintenant qu'on comprend les gars. Ayeko découvrir makamususu.
Écoutez bien le Seigneur. Moi si okobala. Pas moi si oza compassive. Pas moi si ayebi koyamba bato. Pas moi si oalingaka misala. Est-ce que mutu maso comprendre nga? Yo za goigo. Na ndako sima bimisi basani. Ekovanda na banda tongo ti 15 heures. Soki ovandeli commande. Patient nous pouvons eleki. Ti okosisa ba nouvelle agnos. Mais écoutez. Tangu paso aye. Moi ici pesa ngai mai. Akitisi kishi na ye kantaro. Akeko zwa mai. Apesi eleze. Asuki wana te. Akeko toka lisusu mai. Pona banyama o eleze la zaki nango. Bazaki 10 chameaux. Komelisa papa mukolo mai eza différent na komelisa 10 chameaux. Chameau a traversé désert. A traversé désert. C'est que yo omelisa ye. Akomela mai. Mais hier Rebecca a limité chameau à la capacité. Il a réservé mai pendant une journée de sous. Et c'est tout ça. Mais Rebecca a limité. Écoutez bien le Seigneur. Koba la beauté. Mais balande moi aussi. Bible le dit, celui qui trouvera la beauté d'une femme, non. Mais Bible le dit, celui qui trouve une femme, il trouve la bonheur. Alléluia. Bible le dit, ceux qui ont coûté beauté à moi aussi, non, aux bonheur, non. Mais Bible le dit, celui qui trouvera une femme, la femme, c'est le caractère. La femme, c'est le caractère. Qui peut trouver un homme fidèle? La fidélité, c'est le caractère. Et c'est tout le monde comprend. Vous avez destiné na yo, et qu'on a la fêté, la force, il y a caractère na yo. Et c'est tout le monde na bandeli, destiné na yo, et qu'on a la fêté, la force, il y a caractère na yo. Et c'est tout le monde yo kala ya bisayo. Yo moi ça gentil. Est-ce que yo ça gentil? Será que você é simpático? Olingo bala moi ça kabaka. Você que casou com uma mulher que oferece? Est-ce que yo kabaka? Será que você oferece? Olingo bala mobali ya kabaka. Você que casou com um homem que oferece? Est-ce que yo kabaka? Será que você oferece? Est-ce que mutu maso comprendre ngai? Você sabe entender? Alléluia. Amém. Est-ce que mutu maso comprendre ngai? Você sabe entender? Côté extérieur kakate. Não só beleza, Mais ce qui est plus important, mas o que é importante c'est la beauté intérieure. é a beleza interior. C'est la beauté intérieure. Beleza interior. Alléluia. Et c'est maintenant qu'on comprend. Ce qui est plus important, O que é importante c'est la beauté intérieure. é a beleza interior. Nous comment na sombeli saldo, Um dia eu comprei para ela o sol, na tindeli saldo. enviei para ela. Il y a répondre ngai. Ela me respondeu: Oh amour, amor, faisais chancer pour que. Oh na cabelo saldo, boy saldo. te ofereço tanto, você não quer? Alléluia. Après une semaine sous, Depois de uma semana, yépé fiston, ela também atindeli ngai saldo. enviou o sal. Alléluia. Alléluia. Nabi ça va. Mas tá bom. C'est le caractère. É o caráter. C'est le moment où on va observer. Para você observar. Est-ce que ça n'est pas nini? Será que é como? À se comporter comme nini? Comporta como? Caractère est là nini? Caráter é como? Est-ce que kabaka? Será que você Est-ce que ça gentil? Será que é simpático? Rebecca moi c'est gentil. Procura uma mulher simpática. On va combattre moi si. Vai casar uma mulher. Nous connaissons que la maman a un mongo O dia que você te oferecer dinheiro, à Kangelongi. vai ficar zangada. À Kangelongi. Vai ficar zangada. Et c'est maintenant qu'on comprend ngai. Vai entender? Mais il a que la maman a yo Kangelongi. Deus oferecer para você que você fica zangada. Le balaga amen. Et c'est Robert Lanzemera maboko makasi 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 makasi.
Alléluia. Écoutez les caractères. Yango est la force. Il y a destinée na yo. Alléluia. Wana ezotala na basi na mibal. Pesa ba frère musuki baza na caractère ya mabe. Yango faut observer ma lame. Alléluia. Ceux qui besoin na ki fiancé, azaka kanda compliqué. Ya keba. Et ce sont comprendre ngai. Keba. Alléluia. Keba. Amen. Alléluia. Les caractères. Et là, que les airs poussent les pas à Rebecca. Et ça qui peut mener qui caractère. Oh, il y a Rebecca. À part beauté physique. Mais et là, que Simba qui est les airs. Et ça qui caractère. Oh, moi, sois à la Kenya. Alléluia. Pour na kosuki ça. Comment pour ya suka. Zala actif et non passif. Alléluia. Zala actif et non passif. Oyebi. Quand Eliezer a observé, puis a moni, a qui se fait, a Kenambalamoko, a lobby. Alléluia. Et l'autre, comment on va faire trop spirituel. Alléluia. Observer la serre. Observer. Au moni que ça y est, il y a kende fongo la manga loba. Et ça vous doit. Nous connaissons pas la vous tous. Oh t'es pas ingana lotaye. Donc on va quitter pour la nine. Oh na na bon na nzambe a révélé. Non. C'est l'actif. Tant on observer. A moni que ça y est, à qui a lobby. Quand on est frère mort dans l'église, il y a des gens qui sont là, ils ont pas, ils ont lobé là, ils ont lobé là. Oh, là lobé là, ni. Oh, là lobé là, ni. Yuma. Oh, Yuma. Oh, Alléluia. Bah Salomon, bah tigala kana Bible te. Na génération na biso, to zape na poste ya ba faya ba Salomon. To na poste ya ba Salomon. Nous commençons à dire ça. N'a dit 16 années à mort. Quand on est para você. Ah non. Ata mokoto ke na lola. Na kokota na biwa nzambe. Na ko négocier na nzambe. Na ko yebisa ye. Nzambe atali bale ko zate na lola. Menga lingi ye azala pembe na ngana na mosaka. Tanga yoki yango. Oh, você na tua essas palavras onde? Ngabia ukoi. Koi. Alléluia. Et c'est vous dois se comprendre, gars. C'est là active yaya. Kende loba. Na kabuli bitumba na église fiso pour na kosuki ça. A se pe na ser. Pasteur, azui se ba vandi ba solola. Tamo se avandi. Yo kama solola ye. C'est nasi. Faut bon de la mingi. Famille na bino. Bando ki baza mingi. Frère, le merci frère. Bakei. Nous commençons à bengue sur ces photos solo là. Bavandi. C'est nasi. Il faut prier beaucoup ma sœur. Famille na bino. Bademo azamingi. Ça dit merci. Nous commençons sous. C'est nasi. Tant badika c'est rabbi. Frère Paul. Arrête. L'émission arrête. Baswali. Ngana ko kabula bitumba. Tanto que le dit Paul. Alléluia. Oyebita na bona ye. Na yoki mongongo. Na bimi. Na tei. Tosote. Na zonga. 2 semaines à prière. Na nzambe zaye bezayete. Nzambe bezaye. Nzambe bina ngate kezaye. Abina nga yomoko. Kende kotuna ye soki ezaye ou ezaye te. Oh,
Na ye kotuna ye. Eu vim perguntar. Moko tokuta na ye. Ngana kenda na musika te o se. Irmã, Na boka moko não sou de falei. Na il mateix bons dentes Wana ya seki. Ngabi oui. Na binzamba tuninga atininga na tuna yo. Soki eza yo Se é você ou eza yo te. ou não. Oh também tem que orar. Ngabi kende ko bondela. Pode ficar. Ngai te nzambe tatininga na ko tuna yo. Yo kama loba yaya. Deixa eu te falar. So quand tu as cantique de cantique. Hein? Tanga cantique de cantique. Começa a ler cânticos e cânticos. Wa moko bala ndundu mokolo mususu. Dia vai te casar. Neti frère moko. Ô irmão, Tant de prière bandi, a oração começou. tant de prière intercession bandi. Parece que nem Jesus vai começar. Avant qui pembeni ya se mamita. Sentou a nossa irmã. Abandi prière. Começou a orar. Mbala moko se atelemi pastor akesika mosusu. Bala na se mwa ndundu aye avandi. Uma irmã. Yoka ye prophétie. Ngai nzambe na lobi. Falei. Jean. Mwana avandi na loboko ne mwasi. Aza mwasi na ye. É um desejo. Pasteur azalaki wana. O pastor estava aí. Mama abeti maboko. Merci. Obrigado. Kata merci. Obrigado. Voilà, c'est voilà nous d'abin Dieu merci pour m'a visité lelo. Lelo nzambo visité nga. Nzambo visité nga. Deus me visitou. C'est mutu ma zo comprendre ngai. Será que alguém está me entendendo? C'est mutu ma zo comprendre ngai. Ba musu na ko masque ya veillé c'était papa président. Oh masque ya veillé si oh kozanga mongo te. Malobeza te. Não tem palavras. Yaka ta papa président la kisayo komela yo. Hein? Eu vou te mostrar. Oh te nzamba révélé. Nzamba révélé ni. Est-ce que ça qui nzamba révélé qui? Non. Eliezer la pusanaki. Abi pesanga mai. Alobi. Falou. Hein? Alléluia. Yo ma casse na Facebook. Você é lá no Facebook. Mais face à face. Mas cara, Oko raté. você não consegue. Nga aloba te. Eu falo. Oloba te. Na aloba te. Oloba ko? Malobe koti. As palavras em Le 19 avril. 19 de abril. Date na anniversaire. A minha data de aniversário. Natala kaka kokisu te. Não conseguiu. Akomi na Facebook. Escreveu no Facebook. Pastor William. Pastor William. Que Deus te conceda o presente que você quer no teu dia de aniversário. Ngape na répondre. Bon yo kati cadeau ni o nga lingi nzamba pesa nga jour anniversaire. Nzamba pesa nga yo. Eu quero fazer virar você. Ngabi so yo si. Oh si. Alléluia. Merci président. Betanza maboko makasi. Betanza maboko makasi. Comment apprendre à ça? Escreva Les conséquences. a consequência Il y a mauvaise foi, mauvais choix. de má escolha. Quand le choix est mal fait, Quando a escolha é mal feita, il y a les incompatibilités, existe incompatibilidade, impossibilité de rester ensemble, impossibilidade de estar junto, incompréhension. incompreensão. Bandeli. Les conséquences, il y a que ça la mauvais choix. A consequência, Ce qui choix est salvé à la montée, se a escolha não for boa, incompatibilité que ça là, é incompatibilidade, incompréhension que ça là, incompreensão, peut pas toi qu'on soit vendre ensemble té. e não estar junto. Harmonie et que ça les sociétés, que chacun restera dans sa position. Cada um vai estar na sua posição. Comment les sous? Escreve uma Un mauvais choix má escolha, développe un mauvais mariage. desenvolve um mau casamento. Un mauvais choix Uma má escolha, développe un mauvais mariage. um mau casamento. Un mauvais mariage Um mau casamento et sous un divorce. termina no divórcio. Mauvais choix. Mas Et nous avons mariage à ma baie. leva um mau casamento Mariage à ma baie e um mau et sous casamento un divorce. termina no divórcio. Nzamba pambala bala bala. Que Deus abençoe. Telema de koroto bon de la nzamba.